C'est parti, mesdames et messieurs, merci. Nandenge tout le monde na ka pour tobeta masolo etali ya mboka basolo ya politique ya mboka na biso. Tobeta lelo masolo etali arrestation ya Eliezer Ndeko Eliezer Tambwe oyo aza incarcéré na prison ya Makala. Ndenge biso zolo bakeno arrestation moko arbitraire injustement bakangi tobeta masolo affaire Eliezer. Les affaires m'ont dénoncé qui à ce qui concerne Mambetali diamant il y a monsieur Olomi décédé déjà. La famille continue à Rolandela diamant wana baeba place ni diamant wana bateke nani ateke yango. Voilà aujourd'hui et ça dit que non Eliezer a se retrouvé na prison ya Makala tokobeta masolo tokosolo là tokobeta aussi masolo tali Chadaril Asaki le jour Asaki sortie médiatique où il y a le but Moïse Katumbi à Kozala arrêté condamné Moïse Katumbi Alingaki pour gagner Mingi il a voulu tout gagner mais il a tout perdu. Voilà, Trobeta Masolo, conférence à Genève, RDC absent, à Boyne Rokende. Trobeta Soki temps et qu'on permettre. En tout cas, sans plus tarder, bonjour Mike Moukebaï. Oui, Mike Moukebaï, Trobeta Masolo Italie, il y a Ndeko Eliezer, où a arrêté justement, nous toujours continuer à dénoncer l'arrestation du fait que Edaki, la justice congolaise, a ça la poursuite. Il y a Diamant 15 carats, il y a M. Olomi Oyo, a sous-souté dans la vie. Mais tu comprends que les dossiers tournés comme dossier moko dénonciation, dossier moko diffamation, tout ça comprendre que Eliezer Azan en prison avant tout continuer la question de sous commentaire numéro ça là par rapport à ça. Depuis quand on a no boy na bon ça comment le bilibanga Isaïe à 15 karaté. Pardon, 35 carats voilà. Il y a tout comme ça dans mi-temps. Voilà. 35 carats. Voilà. Ndeko likamba libanga wana ya ngom te kombi Eliezer na boloko. To koloka bato ba koloba te. Ye passe ngaka bolimbisi po batikali. Asenga bolimbisi asali mabeni. Motuna toko tuna ka liboso yango wana asali mabe nini pote asenga bolimbisi po ayebisi bayimboka solo po apandi sango ya solo yango wana siko ekomi kotinda te asenga bolimbisi mabe nini Ndeko Eliezer asali motuna ya liboso toko tuna yango sika bakoloba te yengo ikasanji yende mozalisi ya likolo na se sima ya nkolo awa na mabele yende moto akoloba te Eliezer asenga bolimbisi yango bato bazuzi bana libenga na ye boni okoki kofunda moto ozela te bazuzi bakata likambo yo so oyebi te bazuzi bakokende na nzela na yo yango okomi koloba te moto wana asenga bolimbisi te mpe kuna na kati ya mibeko balobi na lokota efasi abi le ministère public est le maître de l'action publique. Ministère public ye moto ali mokonzi ya likambo ya kolanda moto na nzela mibeko yo moto koyi kofunda moto na o balobi na nzela mibeko ofundi moto na penal na makambo etali te moto sali likambo mabe o etali mboka o etali kovanda na biso ya likambo te o babengi likambo na civil soko likambo eza na penal soko se ofundi elongo na maboko na yo lokola ya loba te ya kokata likambo wana po balanda eso Eliezer te soki Eliezer asengi ye bolimbisi elingo loba te ye akamati ministère public atie na libenga ye moto atindaki ya banda mosala ye mpe moto akotika omoni mpese esika tokomona te mboka ekufa mibeko ezalaka te bazuzi bazalaka te yango wana ye moko ngonzi kasi aji akotalisa yango bakei kotunani ye akobetaka monoko akoyebisaka bato te yango libanga yango mpe yaki ya misolembele te eyaki be ya dollar koto mwambe 8 000 $. Kasi aje okosa boni libanga ya 8 000 $ na yo na gouverneur Sankou. Gouverneur Sankou aleki netandreka andimi te mwati na ye. Pe likambo gouverneur Sankou alobi biso ba congolais na ebité soto aboni ba to komona ngo somo te.
gouverneur ya sankuwa andimi te mokolo libanga wana oyo asakei na mabele lelo likolo ya libanga wana babombi ye gouverneur ya sankuwa andimi te mwasi na ye moto akamandaki moto ayani na kisa soki oyoka likambo wana mwasi ya gouverneur libanga ya $8,000 gouverneur ya sankuwa akamata mwasi na ye alongola yaya mwasi wana afuta ndako ya kolala mpona mokolo libanga kolia na ye nzela ya pepo mwasi wana afuta yango mpona $8,000 nsima yango bango bazwaki misoboli na kati wana lisusu ye gouverneur Ngoyi Kasanje akoti likambo wana mpe oyebi te akondima te libanga wana ye moto asombaki yango likambo ya liboso eza likambo moko ya ngambo monene ntango andimi te ye moto asombaki libanga wana elingi oloba te ndenge mibeko epekisi te moto aza na bokonzi asala mombongo te ye asalaka mombongo ya mabanga mpe nsima te akoloba te libanga wana eza ya $8,000 lokita soko libanga ezaki ya $8,000 ye Ngoyi Kasanje na gouverneur moninga na ye eloko eza kokanga Ngoyi Kasanje ya kosukisa ezali maloba ya gouverneur Ngoyi Kasanje voilà yango wana moto ekosukisaka ye maloba ya gouverneur Ngoyi Kasanje ekosukisa ya gouverneur ya Sankuru gouverneur ya Sankuru andimi alobi te mwasi nanga moto amemaki libanga wana eyali likambo monene Mbulamatari esengeli te ayeba libanga wana ekomaki aboni ebimi mboka boni bateki yango motu ya boni maintenant c'est comme si bazosala na kati ya dossier wana te bazolobela yango eloko te ndeko lezer abimisi nini abimisi dossier il fallait la justice congolaise alanda processus ndenge nini libanga wana ebimi libanda mboka ti bateki yango banani bateki yango motu mpo akufi yango nalobi na yo mama tata limbisa ngai te esengeli te mboka oyo Mbulamatari aza Mbulamatari ya solo esika ndeko lezer abimisi likambo ya monene moto akufi libanga ebimi na mboka nzela ebimi eyebani te moto oyo abimisi libanga ye wana nde akokamata lezer akamisa ye mokili oyo babengaka lokoto français le monde à l'envers awa bato atambola makolo na se moto likolo te na mboka ya kabila bato atambola moto na se makolo likolo ye nde moto esengi Mbulamatari atuna ye mituna asambisa ye nde akamata akangisi ndeko lezer alors Mbulamatari avandi nie Mbulamatari na biso avandi nie su asokolobela eloko ndeko pasi mingi na motema bango baza na kati kuna te ya marché wana esalama ya 35 kara yango tokomituna mituna wana nyonso tokomituna mituna nyonso tokolela yango omoni tokobunda mpo solo eyebana bato bayeba te bakangi ndeko Eliezer na nkor na moto aza na bokonzi ye azali mozalisi ya likolo na se Ngoyi Kasanje soko olongoli nkolo awa nde ye libandela na suka oyo babi na biblia alpha omega tout puissant sika eloko kopesa biso kandi ezali tata oyo Kasonga atika makambo na ye wana ye akomisa so bakangi mopanzi sango ekomi mombongo kozwa mbongo oyebi ntango bakangaka Daniel Safo oyebi makambo Chiunda asaka Chiunda akei mbango awa ake Matadi ake komona gouverneur Jacques Mbadu moninga moko mopanzi sango amemi ye kuna bakomi kuna Jacques Mbadu abimisi koto $5,000 $5,000 po te ye asala conférence de presse mpona kolobela na nzela ya likambo ya Daniel Safo nde bakangaki ye akamata bisolo wana te na libinga abimisa bekoto $300 ntango asisi kosala conférence de presse ayebisi moningo amemaki ye kuna na Matadi abi osaka te makambo ya boye eyaka mikolo nyonso bakangaka bapanzisango misolo tu nani ye awuti mbujimai nani afuteli ye pepe ndako alalaki nani afutaki muteka alie kuna nani afuti fongola libumu na ye soko komona misolo ya Ngoyi Kasanje na kati te angoli misolo ya Ngoyi alors kosenga pardon eloko bakei etali bango sans consulter d'abord tozali ngana na prison Eliezer azokoloba keno bakei samba mona akei ata komona Eliezer te okomona akende ye makambo nde mosusu ayebi te eloko wana eza mombongo mpo na ye akobalola yango ye azwa lobiko na nzela ya misolo wana makambo akosala wana tusi toloba yango tolemba atikani makambo wana mibu na ye mpe se epusani mingi akoyi mobange atikani abima akende kopema boni ye akozwa lipaso te akende kovanda atikani akenda tosi tolembi ye moko
akotuna po ani te asenga be bolimbisi soko ye asenga bolimbisi amoni yango ezali kamoke yo osali mosala na yo ya mopanzi sango olobi likambo ya solo baya kobaloka senga bolimbisi po boma mosala na yo mobimba po bato loyo babaka te yaka na ye na bikomakoma na biloba baya bonzo basima osenga bolimbisi ye nde moto asenga bolimbisi oyebi te eleko ya kala ye azalaka mokitani moto ya mibale kuna na INPC azalaka secrétaire général bafundi ye na mama Olange akenda kosamba ayebisi ata moto ta akei na nkuku pe akei kuna kosenga bolimbisi loko ayebisi nga senga bolimbisi abandi bato nyonso balokwa ye asa komi mokolo nibo epusani akendani. Alors Mike Mukeba démarche ni ba journaliste ya Congo corporation ya presse na biso bakoza nango par rapport à l'arrestation ya Eliezer parce que il y a groupe sous ba journaliste ba en tout cas faut que ça la tout Eliezer a mis en place on a faut que ba solution tout le monde procédure ndenge koika sanjalo ba que non face pardon bande ko ba keipe Kasongo Chilunda na ba ndeko mususu ba kenda ko mona gouverneur ba ye na habité alors il faut to vandanie to zela kaka justice ça musala na ndeko likambo na ye koloba yango mopanzi sango mosana ye kobunda mpona solo ezali mawa epai na biso bapanzi sango bakuma bato ya kanyaka biso moko tobaka kanyaka yango omonaka te soki olandi bapanzi sango ya mboko okoyeba makambo ekoleka na mboka te oyo bapesaka biso sango ezali moko na kati ya kama tobangaka bakonzi oyo ata bapesi yo sango ya solo bayebisi yo te Zoe Kabila asali likambo boye bapesi yo ata na mokanda na bilembo moto akokoma ngo ate bapanzi sango wana kolanda bango te bandima bowumbu Eliezer akobunda mpo te solo eya ana baninga oyo bakosuka ye bakopesa makasi na nzela etumba wana okingai tokobunda mpo na solo mpe bamosusu baza na likunya po Eliezer aya asa mosala ya kokuta bango mwana bato elenge lelo ayebani koleka bango ye soko atie eloko na ye na nzela etandoke bato bakolanda yango ebele koleka bango kolandani bango te okingai bapanzi sango ya kanyaka mopanzi sango abundelaka solo mopanzi sango ya Congo akoma so akeye pa tome pa mokonzi bapesi ye kanyaka akokoma be oyo bayebisi ye ata solo ezali esika mosusu te komani boye soki akeye akomi nsima azwi tshombo abengi omoni otandi babiyaka kozwa esumwa ake kozwa matabishi eloko wana esengeli te esila yango omoni mwa bapanzi sango wana mwa lingomba ya bato ya kanyaka oyo ebomi mosala esi ekufa mosala ya bapanzi sango na Congo Eliezer asenga pardon te lokuta wana mpona mabeni ya sali lokuta wana est-ce que Eliezer maboyaki droit de réponse en Ngoïka Sanji aboyaki yango te bandeko mosusu babi bavande Eliezer fo même soko balimbisi kuna fo INPCP esanctionné ata 2 ou 3 mois nalobi na yo ebongo abokopesa droit de réponse ebongo gouverneur ya Sankuwa akopesa droit de réponse pe gouverneur ya Sankuwa akoloba te alobi te alobaki te soki Ngoïka Sanji aki na posa koloba ani akoya koloba Ngoïka Sanji aningi akoya koba likambo wana te mpo ya likambo ya mabe asombi libanga na ndenge ya molili motuya basombi libanga ya motuya moke basali ko libanga nko nsima ko libanga azwi kolo libanga pitalo nsima kolo libanga aboyaki nsima kolo libanga na nzela ya makambo wana azwi liwa akufi kokasa pour l'insistance ya réclamer diamant libanga na ye bakomi ye okoyoka makambo eza kafukafu ya moto babengisaki ye bato na ye babengaki babai te bakoleka bakoloba bango moko baye koyebisa Eliezer tokoya kobepa na ote biso mo tokoloba na ndenge na biso yo omoni biloko basali Eliezer wasenga bango $20,000 na lokutani na bango asengi bango baya kolakisa bilembo te na lokutani batie son sonore na lotite yo yoki yango babimisa yango esika Eliezer akoba te bango bapesa ye miso ezali wapi lokuta okingo lokuta eyali wapi eloko wana esika tasembi mwa miso eyali wapi elongo likambo moto akufi boyibi libanga bolongo na yango bokomi kokosani makambo na Eliezer Ngoïka Sanji yaka koloba bayimboka baza na posa koyeba solo libanga wana sombaki yango na motu ya boni tata wana kolo libanga akufi ndenge nini
yo na bokonzi oyo oza nango bapekisa te so bokonzi osala mombongo okosala mombongo mokangami ya yo likambo oyo tokobunda nango mpe tosi tolobi yango tokotika yango awa te kuna libanda tosi na nzela ya singa tobengi batia likambo libanda ye mpe bakofunda ye mpe akosamba. Mais l'information, on a eu que chose d'information, on a vu même famille à Moutou, à la déclaration réclamée, Libanga et Ndekonaye, Théo Vundu, a déjà arrêté. Na année. Bakanga qui est, na soleil appelle na Paul Sap ou Paul Sap a été batiki, banda poso. To se paye une mingi ndenge batiki, pour y moto a yebi solo, na bande kumosu na libota. Au moins, tu vas tout comme le Kanga Batali Bota. Oh, bah, il y a solo, bah, le bombani. Goïka, Djoko bombani. Oko bomba nini oko bomba nini omoni bokonza kanyaka bokonza lokuta esukaka solo yebani tolo bani likambo libanga tokozea te babanda kosambisa bakoyo koyo kobima yengo ikasadi to ya kosamba lokwa ya banzite ya ali mokitani ya kolo awa yende suka tokotala tango tokosamba. Est-ce que dossier on tolo bani ni diffamation ya solo o babenga ba diffamation dénonciation calomnie ndeko na ngai nakoyebisa yo mibeko ya biso ya mboka ya biso esengelaki te babongola yango banda kala soki bokonzi oyo ezalaki bokonzi ya nko te nde babongola mibeko mpo mibeko ya mboka ya biso ya makambo eta diffamation koloba wana mibeko wana ezalaka malamu te oyoki ngai mibeko elobi boni yo tata mobimba otamboli bolumbu na nzela mopanzi sango akomi yango soko koye koloba te okoye kofunda te eloko esali mpasi na motema bakotala te soko likambo ezali solo to lokuta bakokanga mopanzi sango mobeko wana esengeli nde te elongwa oyo bazuze bakosalela esengeli batia mobeko ya sika soko likambo ezali ya solo bakoye kokanga moto te mpe awa mo ete bakangisi moto na nko na moto azoloba te ye akoki kokata likambo yango ye moko ye akomi te zuze ndeko te diffamation yali te awa yali nde moto oyo ye ayali nde pomba ye akamati akangisi eleze atie na boloko diffamation yali te moto esengeli te asamba yali ye nde esengeli ye nde akende osamba libanga yali wapi muta mutu ngoekasanji liwa ya moto wana mais ce qui est fou de mon gouvernement vandini ezolobela makambo ngo te baza bamemise na kati ya bavanti wana baza na biloko makambo nyonso bayibaa na kati kuna basi balobela likambo nini etali bayimboka basi balobela likambo nini ya pasi na oyo ya pasi na ngai ya pasi ya bayimboka etalaka bango te eloko etalaka bokonzi oyo kaniaka batia na mabenga na bango batongani bandako mokili mobimba nde eloko oyo bango bakanango posa yango wana bakolobela yo te mpasi ekwa yo te etali bango na nini. Mais na jamba kasamba présent rien pesa Kinshasa et parce que boya beaucoup de communication salama te pour y azosa jamba kolandani yete azala kosala etando eke libanda ya mboka na telesud bakofuta ye kama misato ya euro 300 euro sika ya asomba bandako nyonso elengi ya bandako ya mituka kolandani yete somi bandako bisika nyonso ana lingwala na ndako awa na baba kabinda ndako wana ekoza $500,000 $800,000 ta ndako monena awa na monde eza ana ndako kuna na boulevard du 30 juin esika balabala boulevard du 30 juin ekute na batetela na immeuble babenga immeuble du 30 juin esika ezalaka ya mutu esolomo ya lingala asombi kuna likolo ndako misato elengi wana kwiti ya mini kio babengaka kota efase ivresse du lait alingi bokonzo esika ekenda esu te ezalaka ye asutukela mokili esika azalaka kosala na etando eke mpona bakofutaka ye kama misato 300 euro ayebaka te moko mosu akosoma ndako ayebaka te asoma motuka aye kosutuka na bokonzi ya kabila asombi biloko wana nyonso tikani ye koandaka moto wana te wana bato bapolele na kati eloko moko yali te biloko bazwi na mokili na motoki ya bayimboka yango nde epesa bango bomoto mpo bayeba ye na motoki ya bayimboka kolanda bango te ye akaso bakangi moto ekomi mombongo na ye na chirunde benze ya moko
yo komona baba konzimi balé na kati NPC chulu da ko sama kamona ndenge ya pa osama kamona baso kuta te yo baba batsa ba vidéo ça ça tika ni ba tunanga e bongo boni ba osama alors par rapport pour tout ça par rapport il y a donc pour nous Eliezer par deux athées Eliezer vaut mieux Eliezer tika na hier mon comme hier il nous a dit mais tika na kiwana yo moko za kwa na lobi pona solo akobunda tena suka pona solo atindi ya azalite alobite pona solo akobunda tena suka ngala sepeli na liloba wana biso tokosuka ye tokopesa ye makasi po tokende te netomba tena suka ye moko alobi yango pona solo akosengaka bolimbisi te solo ekoyebana soki bakosambisa ye tosamba solo ebima na likambo ya libanga wana na likambo ya liwa ya ndeko olomi na likambo ya ngoika sanji ya mokonzi libeko epekisi te asala mombongo azosala mombongo ya mabanga ya talo tokosamba makambo. Voilà, mesdames et messieurs, c'était la dossier à Eliezer, premier dossier Tobeta. Alors, Tobeta rapidement, dossier à Moïse Katumbi, selon Chadari, Alobi, Moïse Katumbi, a déjà condamné, Moïse Katumbi, il a beaucoup cherché à gagner 1000, voilà, il a tout perdu. Et créez-moi un langage, créez-moi polémique. Invité commentaire ni yoko bandako Chadari akotongaba anga baba nanga koma kasangonda ndako akotonga baba kiteka mapango mibale akoko yebisa bayimboka zwimboka mbongo wapi ndako akotonga ekobota lokwa liye bombango pupu balongoli ye kuna gouvernement zomi PPD ndako yango ani telemi akoko yebisa bato boni ayebisa bayimboka awati sona bimi na simbi na loboko atokotala siebi ndako wana ayaka pe na moya te pe maboko na loketo ata soni te miselo bayimboka ayepa te maboko na loketo akotala ndako wana si ali awatu wana akoloba yango te mawa yoka moto mombaba koba te en voulant trop gagner il a beaucoup perdu ni nani Moïse Katumbi aga kwa na lombango ebongo azwite akoloka na moto na ye koyebisa ye nini te ebonga ete azala baya basima kabila yango lokola kei yango azwi likama ata moko te yo yali zuze te likambo yele maboka bazuze yo koleka elakisi sika te ezali bazuze te bato bakoluka Moïse Katumbi eyali bokonzi oyo elakisi bato bakoloba yango na sese soko tolobi yango biso balobi lokuta na bino sika yango wana emonani te ezali bokonzi oyo ya mabe ya kanyaka bango bato bakoluka po bakobangaka Katumbi bankasa nyonso bakombokomaka makambo babi sondage bakoba te moto akozwa bokonzi oyo bayimboka balingi mingi koleka Katumbi lokola bango balingi kozwa bokonzi na nzela ya moyibi ya maponomi ya moyibi balingi azonga te po bayebi te moto ali na makoki mpo na kobeta bango moka tokokwesa bango abemo moko Moïse Katumbi oyo tobengi machine yango balingi te yango wana ebombanaki oyo babaka yankuku ebomi na pwasa Chadari obimisi yango yankuku oyo bazala kobomba ye moko aye koloba yo oza mosambisi te wazuze te oloba te esili mpo na ye akoya te batuni ye ebongo bamosusu oyo mpe balobi te baana na fete balobi te bango te bango bazuze bakondima te bazongela bokongolia na bango bango ye moto akomokata likambo emonani ndeko eza esu ya koluka te ntango tokoloba bango bakoloba te tokokosa sika emonani te ali bokonzi oyo babandaki na likambo ya te akotisi bato ana mandoki likambo wana lelo ekenda suka te bakomi na likambo te ya ndako kulutu na ya bindako wana bokotisa leki te ya ndako na ngai kulutu na yaka batuna ye basambisa ye sika ekomi likambo ya nationalité lokuta na bango ekosimba te nayebisi yo ndeko ya lokuta talani bato bakomi kotanga sika bakomba bato kuna na bokonzi na bango oyo bango moko batika bokongolia bakoma bapaya ta bakotanga bango oyoki bango balobi sui nie basengi na bango bakende rapidement bakende bino bokenda ni malai mbango lokwa babata kabila to biso tosokola masumu na bino ya Katumbi ya motene ngola tokosokola na banzaka teaka mayele makambo alobi bato baseki ye mingi na banzaka te ya moto abwania bato baseki ye ntango akendaka kuna mpo bakonzi na ye bato na bango bayebisaka ye te makambo nyako olo batata mokolo boye akei kolakisa oyo ebombanaka ya abimisi yango abi
toana posa yaya te so boyebaka te likambo na biso yali likunya na ye likundu na ye aya te alobi yango mokili mbeyoki yango likambo wana ekatani abuo pia tosi toyebi te ya likundu na bango poteka ezali likundu pote Katumbi azonga te na yebi sio Katumbi akozonga na mokolo ya mabele ya bakoko na ye abotami kuna na Katanga pe abotami na libota ya bantoma ya bakonzi eyebani oyo kotala mpe na esika abotami na esika bakoko ne bauta eye komonana na pole nyonso eza ya kokomba te akozongoka nalobi na yo te akozonga na mboka oyo ebongo etumba bani tokobunda pa babi la pression ya ndenge déjà balobi pression ya régime en place déjà ezelakisaka non Katumbi po eza mpasi mais Katumbi auti konome bacoordonnateur ya 12 province nalobi na yo biso akoya vraiment biso tokolanda bango te bakolekisa biso ntango biso tokotama mpo balobaka liboso te biso bayo opposant na ye moko Moïse Katumbi chapo liboso tokobengaka machine balobi te te biso tolengelami na maponomi te yango wana tokotalisa bango bakolukaka makambo ya lokuta ya kotiaka biso na nzoto biso be nzela ya maponomi nzela ya maponomi moi tositobimisi buku monene oyo totakisi bayimboka mayele oyo ya biso ndenge tokokama mboka tobimisi mayele ebele na kati bato bavandi babongoli mayele oyebi ngonga boni bamosusu babikaka Moïse anga aza ne dauphin ya Kabila yango mokolo nabengisaki yo mokonzi abaki na yo esengeli tobanda kobeta masolo ya Katumbi ya kati bato bayeba etumba ya Katumbi euta wapi nayebisaki yo tobandaki kobeta masolo ntango natangela yo makambo ntango Katumbi ali na kati ya PPRD makambo nga tokosala na ye ntango Katumbi asungi nga mpo nakenda mikili ya Amerika nakende ozwa sango ntango mende akokosawa na makambo ya Rifengold oyo azalaki motindami ya Obama nani apesaki ngai makoki ya kokenda mikili ya Amerika koya kobimisa sango wana mpo na kolakisa mende te ya moto alokuta donc nyonso eza bapreuve ye na Kabila alliance ezala nakolakisa yo bilembo oyo ntango akobundisa Kabila aza na kati azali na kati ndeko mokomosu nakoyebisa lisolo ntango basololaka na Kabila ndeko esenge tozala mobali oyebisa Kabila te na nzela ya kobongola moboko likunzi nga na kolanda yo te yo oyebi te bokonzi wana basakanaka te soki osakani mandoki ebimi boloko ayebisi olingi na mosusu akati nakoki koloba te bakoloba te ekomi te makambo nyonso ya bulamatari oyo akobombana ngai nakobobimisa ngo libanda oyo basolola na ye oyo ayebisa ye te likambo wana nakolanda yo te na likambo wana yo oyebi te Katumbi mpo te alongwa na lingomba ya bato wana oyebi te bazalaka baguverner ebele bayokanaka baguverner koleka motoba teke bakolongwa liboke ekomi mokolo alongwa baninga batikala bato bayebi yango baninga batikala Katumbi akenda ye moko bangonso bakotangela yo kombo moko kombo na ye kotangama mikolo nyonso ye bazalaka wana na kati andeki mbuta yo moko okoyeba na moyo okomopusana na kombo ya pembeni ya kombo bazalaki ebele na kati te oyo batangamaki te bakenda na ye ekwe mokowabi ndeko te ndeko te bato bayebi yango yango nayebisaka yo oyaka tobetaka lisolo ya etumba ya Katumbi ntango ayaki na kati makambo mosusu esenga ete tobomba yango ezala te kobima mokomona lisi toile tomoni te esenge tobimisa yango lelo mpo bayimboka bayeba solo bato mosusu bamona yango mobeta bakomobimisa makambo mosusu akati te tokobimisa yango mpo tomoni te bayimboka baa na solo te nakobengisa yo mbaa mosusu toyo kobengisa ngai ndenge tomesana mpo te nabanda kobetelo masolo wana nayebisi yo te baguverner ebele esengeli te bakendaka Katumbi na oyo ya nord Kivu wana nani ekomaka mokolo yango babi te yokendani totala tokoya moko mosusu engolo baboni esengeli te ozala mobali mpo okenda bato bamona yango oboyelaka pete yango nayebisaka mokolo oyo Katumbi alobi liboso ya bato ebele kuna Lubumbashi nengomba Lubumbashi 3 penalty troisième penalty Kabila azalaka na kati ya mboka Lubumbashi bayebisi ye Katumbi mokonzi ale alobi koloba te bato bayebi yango te ye alobi bato bayebi yango te Kabila azalaka wana na mboka
po asala nyonso te Katumbi aloba te. Mais c'est comme si l'opinion congolaise baza vraiment confiance à Katumbi vumate bazo ndimeka kati. Ndeko ntango yo koyebisa ngai te opinion congolaise lokoto ali français malamu français ya makasi mpenza komisa opinion yango bato bakoloba opinion yango bazwi yango wana bato bayebi mosala wana oyo basaka sondage bakolakisa mikoso te Katumbi moto ali Katumbi oyo abino opinion congolaise bosaleli yango wapi tomoni yango wapi surtout la diaspora balingo yoka kombo wana ndeko nalobi na obo soko bandeko mosusu bakosepana Katumbi te ta na bina bango ezali na nzela na bango la démocratie ya solo wapi mabe nani ayebisi yo te tokozwaka mokonzi moko na mboka oyo ye akozwa bato nyonso atya bango na nsima nani bato nyonso bandima ye osomona yango wapi oyo balingi te ezala na kati ya mboka ya libanda eyali ya kabongo na kati ya démocratie bamosusu bakondima bamosusu bakoboya biso toyebi te bayike ebele balingi ye mpe lokola bokotia tembe bobi te bato balingi ye te botikani yaya na mapona mingi bayimboka bakata nani akokata yango bayimboka botikani yaya na maponomi totika koloba maponomi mutu kokata makambo oyoki ngai ndeko maponomi mo ete yo oyebi yango te na maponomi wana na mosala oyo asali na Katanga azalaki na lingomba ya bato moko bakopumola Kongo kasi soki otali misala ya asali na Katanga mpo otali buku oyo ya monene ya kasakama mitano oyo abimisi okomona te bato bakomona te moto so totie na moto ya mboka tokobikani napesaki yo ndakisa mpo bobosanaka makambo na bitala makanisi Katumbi akomimisa bayimboka baza be na nzela be ya kolinga ye bakoboya ye boni alobi boni na mboka motinda mikuna na palais du peuple akokwaka $13,000 $13,000 kasi molakisi bulushi mapinga moins de $100 na se ya $100 soko nazwi bokonzi na kosisa yango nani asa aloba likambo ya ndenge wana nani moto nyonso ota aloba ngo akobanga alobi te soko nalobi yango bato basima na ngai oyo bana posa akoa batinda mikuna apaidi mpe bakoboya ngai ye ayebisi yango bato na ye moto asolo mpe ayebisi bango bondimani yango bokangani mokaba bongo moto akoya na makanisi kitoko boye mpona mboka bayimboka baine mpona nini mpe biso oyo toya na nsima na ye oyo tokobunda mpona ye tobi tokosalela likambo wana tokisani misolo wana ebongo sika bayimboka bakoyi na ye mpona nini moto abungisi asali mosala na Katanga moto aye na makanisi ya kitoko eloko bayimboka bakosenga nini moto ya solo ya bwanya azwa bokonzi abongola mboka moto aye ate mpona kanyaka yango wana bakosenga eloko mosusu teolebaka yango ayembaka ke demande le peuple oyebi te liboso to nzembo wana ebima batumisaka wazekwa ke demande le peuple eloko ya mungwa oyebi nde babenga yango eloko ya mungwa kolia kelasi ya bana moto soko abeli ayeba esika akomisalisa mai lotiliki bato oyo na biloko nyonso atangi wana basali yango na Katanga soko okei okomona soko osangisi molai ya nzela nyonso batongi na Katanga eleki molai ya nzela nyonso bokonzi akabia batongi na Kongo mobo oyebaka likambo wana oyebi yango bato bayebi yango te toyebisani bango est-ce que Moïse Katumbi asanrola problème yango wana ndeko nga botunaka nga mitwa mosusu mitunaka botunaka na nkoto na solo totuni ya solo candidat président ebongo eloko oyo tokei na batata episcopo na batata laïque babengi yango décrispation eya mpona likambo nini eya mpona kolongola pokoso nyonso oyo bato ya bokonzi oyo batie na nko na nzela ya maponomi oki ngai makambo nyonso ya mabe oyo batie na nzela ya maponomi na nko mpo tokende maponomi te yango wana nde tokolongola yango wana etumbo batata laïque bakobunda kotuna nga botuna te mpo na koyanola ebongo ndeko 8 mulongo abima boloko boni na nzela ya lokasa wana te na décrispation te be ndenge wana tokobunda oyo ekomaki wana tokozwaka yango moko te ekoki bongo tosali mapono oki ngai ndeko tokozwaka yango nayebisi yo kolanda bango te bango bakosalela yango na ndenge balingi malemi biso tobundaka
mpe ntango tokobunda tokozwa mbuma eboti mbuma basaleli eboti basaleli tokobunda te suka bakongole baretenir non Moïse Katumbi akoya Kinshasa ndeko na sina ya naluyo Moïse Katumbi chapu machine akoya Kisasa akoya na maponomi akolonga maponomi elongo na ye justice mode poursuite okobanga bazuli sosa mabe mbala boni asasengi te awa bango babai so aye bakokanga ye so basengi te aya babi ayani te aya ndeko botikani ye okobanga zuzi mabe nyosai okobanga zuzi bayimboka balingi yo boliwa makasi akoyani na mboka na yende mpozali ni kimia kolanda nzela ya Shadari te kolanda ni ye te Katumbi akozonga na mboka eza ya Shadari te eza ya nga te eza ya yo te eza ya Kabila te mboka ya biso nyonso moto azali na ndingisa ya kopekisa moninga nzela oyo mibeko epesi azali te Shadari asi alakisi ke bango baza na likundu bana koyina wana moto kobomisa bango oyoki ngai koyina wana balobi na lokota lifancé boye Jupiter rend fou ceux qui cherchent à perdre asa akomisi bango liboma mpo sika abungisa bango satana liboso to abungisa yo akokomisa liboma okomi liboma abungisi yo mayele nsima memi yo na nzela libunga basi bakomisi bango liboma yango omoni ememaki Shadari aya koloba makambo bongo po moto oyo ali na bwanya akoyoba makambo bongo sika libunga na bango ekoki na likundu oyo banango na nzela ya Katumbi likundu wana moto kosukisa bango oyebi soko oyini moto mingi nzela ya kosala makambo mosusu na bomoi ya esu te yo okoma mpe kolalela moto wapi kolamukile makambo mosusu ekoleka yo liboso boye okomona yango te te moko mosusu obeti bakube motema mpe etelemi be wana mpo likundu eleka yo motema eliama mwana libaku wana okobeta mokwana okei libele ndenge bango bakokende ndenge bakokenda ni kolanda bango te. Voilà, mesdames et messieurs, nous sommes toujours au Souka. Alors, conférence à Genève, RDC refit totalement reparticiper à Makambouana. Tout ce monde a même conférence à Badonateur et tout le monde. Nasina ebisa bato ba konza mboka oyo. RDC bazosambisa. Nasina ebisa yo bato organisme nasina ebisa yo bato bakokenda selon le pouvoir. Nasina ebisa yo bato bakonza mboka ba batabondoki. So bagi bato ya solo lokwa yo na ngai basi batika bokonzi bakela. Banda Kabila zwi bokonzi. Tele lotango zaka bokonzi abaka na zwi bokonzi pani na kokotisa kimia mboka mobimba. Te Kabila zwi bokonzi lelo bato bakufi boni na Beni na Butembo na Ituri na Kasai na Sud Kivu na Shabunda na Walu isika nyonso bato Kabila aleka yebisa biso banda zwi bokonzi bato bakufi boni ayebisa biso na monoko na yembo toyoka banda zwa bokonzi bato wana bakokufa baninga babite basalisa bino ekomi likambo ya koswana basalisa bino bapesa bino misolo ntango bokoswana kana bandeko na bino nde bakokufa bakokufa babandeko ya communauté internationale te babayimboka bandeko ya Kabila ntango bakufaka okaka motema na ye boni bokoyoka mpe esengo bokoleka na etando eke bokoloba tokokenda kuna te bakokufa bandeko na bino mikolo nyonso bato bana bondoki bato asolo kwa yo te eloko nzambe asala biso te tozala bato bango basi balongola yango ndeko koza na lolendo bongo te esika bato ya mboka nao bakokufa mokonzi nyonso ya mboka akaso bato ne bakokufa akoyoka mpasi mpe akosala te asisa liwa wana Kabila akozali mpo asisa liwa wana oyo tokokufa na mikolo nyonso kuna nda na oyo tovandi awa soko tobi tokamata mende wana na monoko alobaka makambo ayo baka na Kisasa akende ovanda na Beni sanza momba alobango akende ovanda kuna ndeko totikani toyokama awa toyokana na bandeko ya communauté internationale misolo wana wana ezali likambo ya koswanela te eya likambo ya pasi ya liwa ya bato balobi na lokota français humanitaire senge koswanela yango te ezali nkele koswanela likambo wana toyokana basunga biso mpe toya mboka moko banda to banda basungaka be biso misolo ya bulamatali na mabenga na bango bon soko likambo pe bosungani biso mawandeko soni. Voilà, Mike Nkeba, nous sommes à la fin, merci vraiment nangeto poto silisa tomoni mikolo yo les évêques bakomi ba cible
ya koboma na Masisi kuna babomaki prêtre après messe cardinal pe awa na centre Lindonge batante koagresse ye nayebi te makambo yango moto oyo basali baprêtre oyo nayoki nano mawa na moto oyo babomi mawa mingi na motema nakopesa nakolendisa libota na ye baza na makasi nakolendisa engumba eklesia katoliko baza na makasi balela te nkolo asunga apesa bango makasi ntango okolo balika bazuze awa ya ndeko eleze moto ayengai koboma tata episko ya lokumu mosengo si bakangi ye okotuna te bakosambisa mokoni bakotika kosambisaka ye te ntango oko balika bazuze awa pulushi bamemaki ye na tando eke mbango abi te ngai na ndimi nga moto na bomaki osi te lelo basambisi ye oyo kuna na mbandaka abomaki moto basambisi ye na lombango mpo na mbandaka eza mosika eza ya kobombana solo ebimi te awa bayebi te ntango bakosambisa moto wana mboka kisasa ya mboka monene mokimo mbe kotala yango ekoyebana basambisi ye yali mawa tata episkopo ali mosali na nzambe moto akobatela ye biso nyonso na etumba tosalaka bato batungaka biso ntango totambwaka nzia ndeko bwaka na bomo te bato bakosala bino mabe te bakoboma yo te bakokanga yo te kolo moto abatela ye moto akobatela biso te nsuka ye mpe moto akobatela oyo ya biso tata episkopo ya lokumu na mabe na bango bakokanisela ye ekokomela ye te nkolo moto akobatela kolo akosunga biso tokosukisa te sikoyo pourkoi basible ekomi bango ndeko ntango okotuna nga motuna bango bapona banda bazwa bokonya bango kombo nango oyebi yango ezwi baboma bapona bato bakufi ebela oyebi yango te babomaka bato nyonso soko yo okumisi bango te yo esengeli okende ovanda onetola bango opakola bango mafuta oyebisa bango te bino nde boleki kitoko bino nde rumela soko wana bango te koboma ekoya boloko ekoya natangelo bato bakufa oyebi bango te oyebi te te flebe echebe ya baboma yao na ndako ya pulushi oyebi yango te likambo ona esama na mokili te na ndako ya pulushi esika ya bapulushi kuna babomi moto ayebana mpe ya moto te lokwa nga moto ayebana te moto ayebana moki mobimba akomi ye bazwi ebembe bake kobwaka mosika ya mitendi bakamati bakosi batie biloko ya basi zonga mpona otalisa te akufi na likambo ya mwasi makila na ye makasi ebeleli na mongongo makasi ebili okuta lelo oyo solo ebima bato basaka mabe wana bakangama si boyebi bango batambolaka te lelo nkolo abatela abeta te episkopo na biso ye moto abatela. Voilà, c'est par là que nous mettons fin à l'entretien de Mike Lukeba. Merci na bino nyonso bozwaki libaku ya kolanda biso. Merci na Christian Chibambalo na caméra na mukolo mususu na numéro mususu. Bye bye.